Ouais, babi bachers internautes ya Congo Millennium, l'équipe Titan vraiment accompagné avec équipe mobimba Congo Millennium, kati ya Boka, Rosie mpe aza wana. Rosie, yaka noko, yaka nano, yaka nano, yaka nano. Donc babi fo tambola mpe na basi ya bien, malgré que putain no basi na piscine. Ah oui. Otie ma ah vraiment eza, hein? Le boss Ricky Dibenzi, motema ma jolie, la pomme verte, olanda ngai, le King George, King George babi, ye King George oza makambo. King George Keren epe bapesa ata mwa supreme. King George depuis Dublin, Leticia Shaumba aotala mpe biso, bato nyonso. Donc toza na biso, tofandi na biso, toye na biso place cadre bien, parce que babi toolakisaki intellectualisme. Donc toza baintellectuel, on est là vraiment pour lancer la télé-réalité avec nos consorts, vraiment la piscine na cadre mot idéal. Donc Peggy Titan nde makambo kati avoka. Tu as pas une parole à parler, bato? Oui, on est là, on est ensemble. Malheureusement nasali na place na nga te. Napesika mbote na bato tu bazolanda nga. So avec Peggy Titan, mosika te na ISC, babi espace moko ya très bien, kitoko, bino kosepela nango na baoyo mpena balingaka baaération moko ya. Olobaki oyo eza bapiscine ya pamba. Bapiscine ya pamba te lokola wana. Donc napesi Henri Modogolongo mbote depuis Canada, et pourquoi pas aussi Jérès Mabiala de London. Napesi Mustapha Kobani, motema ya Ali Kobange. Ah, mon papa chéri, je t'aime, hein, papa Vincent Voka, papa Bota à Barbara, babi la Barbara de la presse, bagros biso. Napesi nga moya na sokoleza te, botanga soko nzoto sokoti na piscine. Mais natema ata na Rosie, natema ata na Rosie, parce que balobi ya te ke non, toyaka na bafilme moko boye baza na bango immaturité. Rosie, un mot mpona Congo Millennium, parce que le boss Ricky Dibenzi alola landa yo, le King George, le King George, le sultan de Tigre. Nabosani te Eli Mananga mpe azali kolanda yo depuis numérique. Bato ebele, surtout na kati ya Dublin, baolanda na Londres mpe bato bazali na Paris, Leticia Shaum, Chimène Shaum, Chimène Lilonga na oh non, c'est parce que naolongola kilote mpo nalongola yango te, naolongola yango ma naotikala ma bord, naotikala ma ya ligne ya pamba, nayosukola te, nayosukola. Donc tocorrige kaka. Omoni mutu na Te, fo oloba mpe place oyo toza, c'est idéal. Eza bato ya pamba pamba te, ya te. So olobaka voyage, soki olobaka voyage awa okota te. Normal. Donc baoyo baza na Londres, baoyo baza na Canada, boza na États-Unis, boza na Paris, boza na Suisse, donc babi espace moko ya bien eza awa. Oza na posa réservation. Ke mais fo oloba ngo ke tolandi mutu te. Te, tolandi mutu te. Eboni ebele basukola na piscine te, ça fait car donc so aza na 40 ans, mosu na sukola na piscine te. Ngai naye kosukola, babi mobali nde ye yo mwa sexy te, fona longa mwa elamba, parce que piscine bakota nangi nakotanga na mai, nakotanga na sukola, parce que kati ya voka Rosi onde, c'est comme si oloba te, nakotanga na mai, nakotanga na mai, ngai nayosukola na nga. Problème te, nabosani mpe su te, nabosani te. Stan balobi. Profondeur ebandi madame, ebandi awa kuna nde profondeur awa mwa. Ah ok. Stan Mobi depuis Londres. Te, omoni awa, awa, awa eza Congo Millennium. Congo Millennium. Le boss Ricky Dibenzi, motema ma jolie, Ricky Dibenzi. Ah, Ricky Dibenzi. Ah, Ricky Dibenzi. Motema ma ya ma jolie. Ok, mon boss, napesi yo bambote ya to mwasi kati ya voka, la Barbara de la presse. Donc nasepeli basabone lisusu na chaîne oyo beaucoup plus. Donc namoni chaîne eza déjà développé quoi. Atolanda bato ya Kinshasa te, bamoyen bakosa biso na mona bato yango babosabone na chaîne oyo Congo Millennium. Bosepela, boza desu te. Atolia kitoko, toza koka bango te. Le roi de Gaulle mpe azolanda biso. Ah, le roi de Gaulle, napesi ye. Depuis Irlande, na Dublin. Mais obosani King George, alingako mingi, le sultan de Dublin. Te, fo nakota na mai. Mifiniku ya États-Unis. Miguel Mafolo. Miguel Mafolo. Ebongo obosani tantine Vovo Viviane Songo. Tantine Vovo Viviane Songo. Na Paris. Na Paris, bambote ya trop. Namoni mpe lisusu Jiline Pangi, mwasi ya pembe. Chimène Dior, mwasi ya Chimène Dior, babi wana yaya mwasi ya balabala ntongo, Chimène Dior. Mpona okabana nango, parce que yana na pale. Kabananga, motema ya Junior Kabananga, aya babi nde yaya ya Karine Gola de la. Oui, allo. Ma copine privée. Ouais. Barbara baloba ebele. Otala. Barbara. Yaka. Pas de souci. On est ensemble, ah yaya. Babia teke nzoto esali etabe, etabe te, nzoto ma ya mobali teke nzoto ezotala etabe. Akotana na mai. Nalongola ti. Balongolaka kaka babi eza makambo ya pembe ya. Olata pembe, solati pembe te. Babi olata pembe. Babi olata pembe. Olandi na opesa mpe bato cours, ma bato mosusu akota na mai ya bolobo, abonde okulango ye mosusu océan, ye mosusu fleuve. Wana Rich Lodge, donc place moko idéal kitoko. Donc awa soki moto olobaka voyage. Ah! Ah! Piscine oyo misi. Eh! Nasobana poto tuna na Kinshasa. Oyo balobaka Kinshasa la belle. Eh! Sosukola noka na mai ya mbandaka. Ape na mai mpe moto opekisa aza te batala. Mai ya mbandaka ya mai vraiment eza nde fleuve. Yosakana mpe na mbandaka. Ekitika bakota banoko. Yosakana mpe na mbandaka. Nakotali banoko na nga. Otieki. Awa omonaka. Omonaka bien. Ya solo mpenza osokola 32 shit. Te 32 shit te. Ya solo mpenza mama ya banda ya solo kitambo akenda 32 shit. Ken Mokonzi kutu. Te ya solo. Ken Mokonzi kutu asukola na. Yo ata so, yo maître nageur kuta na tina olakisa te mpo elakisaki mwana oyo mpenza abeta 32 shit. Na 32 shit te. Faut comprendre ya 32 shit te. Okonanja pena alakisa. Ayo pena betela shit. Namona na ba piscine, piscine na Meri Lodja. Ba piscine ya na Gombe. Ah babi eza na Gombe, ah musika te na ba ah Fabrice Kewa. Ah na musika te na Patrick Chamala motema ya Pada Chino. Babi makambo nde eza ah. Donc moi je na tia. Omona. Donc nakosieka okende abala maître Niger. Maître Niger aza. Namoni ete. Ah, moni mama alobi ke RSK nga naloba na nga correct. Na nazala na nga te ya grave te quoi. Osuka na mozindo. Peki ozomela mai okokoloba te. Nameli mai te. Faut comprendre nga nauta mboka te nakona ya Kinshasa. Siko bato mboka baleki normal. Ouais, il faut comprendre nga nakona ya Kinshasa. Siko yo onange na ndenge ya bana kini ya ndenge ya 32 shit. Na ndenge obeta beta mwa ba shit, ayo na ndenge ya mai oyo ezala koto ya babenga mai yango nini? Nini oyo bana bandal bayebi ya Kadi Viminde, ayebi mai na oloba, Eric Bachelor de Lyon, bayebi mai wana. Koto ba fly ntango na nini oyo fly kuta yebi mai wana 32 shit. Fly ntango Kadidi ayebi yango bien. Omoni mai oyo ezala koto ya ekolo ba maser alingwa bon. Ngai naza jeune mwana bandal normal, nakoboya yango te, nasukola na 32 shit. Ocontredire obi non. Eza basala yango na nombre international, ozo comprendre, basala yango du genre ba 5 étoiles, ozo comprendre. Omoni place toza, eza piscine moko boye teke ya tombola bwaka, eza piscine moko boye oyo vraiment bamindele baye na Kinshasa batongi yango na banorme international. Donc so osali ga, ozo comprendre, nayebi soki omona cadre yango eza teke no oya teke no piscine moko boke piscine, non, piscine eza cadre moko très idéal, ozo comprendre na bimodo bolongo. Donc naomeka nga naoyekola na mai, naoyekola na mai, naobanga biloko mafuta parce que nakomi kuna niveau na komela mai boyokela nga ma mais babi HML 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 Henri Bodogolongo, omoni moto nde aluka makambo, omoni moto nde aluka makambo, yo moto ozwa charge na ye. Grace Mabiala de London, ah, camarade ya star aza kaka star, Aston Movie, ah, tosangana TV babi toujours likolo. Peggy Sita mpe nalakisa bino ke yane mwana banda na banda obima ne ntongo kua. Ah, bomoni sukasuka ndimi yango eh. Po mai wana so oza mwana bandali te oyeba yango te, na bayekadi bayebi masolo ya mai wana. Fly ntango akadi 3 ayebi lisolo ya mai wana. Non, il faut bien comprendre. Il faut bien comprendre. Omoni mpe mobali mpe esengaka soki oyo suku oye na mwa piscine oza mwa sexy, ozo comprendre, mwa sexy, omoni ke nazali na culotte taka culotte pembe nde dessine donc mobali ya propre, bayeba mobali ya propre, eloko ya pembe, eloko ya pembe, eloko ya pembe nde bayeba mobali ya propre. Ozomona ke je suis omona welo nalati eza pembe, nalati eza usage unique. Ya teke nazala yango na nini? Oyo eza na ndako lo mosusu. Donc eza exagéré. Kopeki na tuna oyo. Ah. Bobanda bozala liboso mibale. Mais bobanda masolo piscine bozala mibale. Ezalaka nango normal. Omoni eza par exemple boza boa ba collègue. Tant bosala mosala expertise ezalaka. So moko atikali, mosusu akei. Nga sikoyo nake likolo. Sikoyo oyo ozoloba wana, en de la presse ezalaki ngai nde sikoyo nazo s'imposer. Nazwa nde bato. Donc il faut comprendre que ngai moi vitesse par rapport ya baanalyse na ye nango, par rapport ya idéologie na ye nango. Parce que lelo on parle de moi. Omoni bakosa yo te. Même ata bakeni mokonzi baza wana, bamanike mokonzi, bayebi ke il y a un Peggy Titan. Ozo comprendre? Donc c'est comme ça la Peggy Titan mokonzi. Te, nga te. Nga même pas. Ngai comme Myriam Mokonzi abenga. Moi je fais des analyses. Moi je suis ni contre ni pour. Moi je suis un garçon intellectuel. Il faut koyebaka. Omoni tuna nga nini? Bato mosusu baloba oh non faire du fascicle. Non, faire du fascicle c'est bel et bien bien eza qualification ya professionnalisme. Omoni mosala tosalaka. Il faut pas que non obima kaka un bouffon non. Moi je suis fier de moi. Katia Voka, tu écoutes. Je suis fier de moi aujourd'hui. J'ai fait 7 mois d'internet, je me suis imposé. Ozo comprendre par rapport omoni bato misusu bino banda ozala ba courage oloba bato banda osala babuzo bate banti valeur te. Faut koloba ngo vous êtes des journalistes non? Mais moi osala yango te. Mais moi je le fais. Moi je veux que non un journaliste respecte la star ya Congo. Quel que soit Werrason, quel que soit JB Mpiana, quel que soit Fally, quel que soit Héritier. C'est ça, nous faisons la promotion des artistes. C'est pas que non le polémique aujourd'hui, le polémique. Non. Katia Voka, tu es oza journaliste. Jour mosusu, base soko yebi base te, yeba yango ke ata lelo okomi na succès ndenge nini. Mais soki oza na fondation mabe, ma sœur, je te dis, ata oke wapi. Tu sais même, moto ayo répondre bongo peut-être ayebi te. Ayebi te pourquoi répondre bongo. Nga so moto asali mosala malamu, na opesa ye courage. Neti lelo nalobaka Fally Ipupa, il est the king de Kinshasa. Fally Ipupa a commencé so otali ba kokoko, otali ba première chanson na ye, otali ba sele one ba bandaka na ba Dick Herod. Oyebi mama mama Tony Vetika yoka pasi na mono. Tu vois aujourd'hui le valeur, mais aujourd'hui c'est Léo akei. Akomisi na étape. Fally Ipupa le même. Omoni tolinga to encourager ba artistes. Fally Ipupa faire fier, asali fierté, atozwa deux trophées. Asali deux trophées. Yo biso to tokola. So na yoki R. Kelly. Hein? So na yoki bois R. Kelly na ba o américain. Aujourd'hui balongola biso complexe wana. Yebisanga un artiste comme Fally Ipupa. Quand ayembi lona R. Kelly, ozomona que tous les Africains de ozo comprendre. Mon frère, je te dirai ceci. Tu vois aujourd'hui, moi je t'encourage. Na encourager yo. Pe je vais dire na opesa annonce na nga na bato na poto ba soutenir yo. Zala naître. Kokipe mutu te, zala naître, fais à ton mieux. Tu comprends? Lelo to encourager. Ba Werrason, ba JB Mpiana. Biso tozala na pona bango. Ata Innocent Balume aza na besoin na biso ba journalistes. Ozo comprendre? Aza na besoin na biso. Ozo comprendre? Même moto abimi na Kinseso. Pourquoi kaka ke biso to balukaka? Non, toza na besoin balobi RDC eza na ba talent. Ebombi ba talent. Bato bakenda poto ba diaspora bana poto baza na besoin bamonaka communication ya kitoko, bamonaka ba artistes ya musique côté culture, bamonaka makambo nini ezotama. Mon frère, on n'est pas des bouffons. Ozo comprendre? On n'est pas des bouffons. Je dis merci beaucoup na bato nyonso bolandi. Merci beaucoup à Chimène Ilonga la patronne. Balobi bato nyonso vraiment bosoutenaka ngai trop. Mofini kwa États-Unis, hein? Mofini kwa États-Unis balobi napesi yo bambote. Mon boss Ricky Dibenzi côté maman Jolie la pomme verte. Je te donne beaucoup de bonjour, beaucoup de bonsoir. Eli Mananga na Diblanc, King George. Balobi nabosani te ye babengaka ye Doris Ekanga, motema ya Nicole Pano. Baza na Paris, parce que na Paris vraiment na bato ebele. Oyebi obosani te Ngoma business. Yaka boyaka. Nabi Coupe du monde bientôt. Ngoma business. Balobi Riss Noir, Amisi Ngoma. Balobi kala mingi te na Russie mpo na Coupe du monde. Mwasi na ye Tania Siliki. Tania Siliki, mama Tania. Mama Tania Siliki, Katia Voka, à la Barbara de la presse, apesi yo mbote, nalingi yo tellement, te oza mpe mutu lokola ngai, donc, bako bizu na yo, tozalaka mpona kosala quoi. Nabosani te, obosani boss na nga, nani, tonton Stone Mubi na Londres, babi bosabone na Tosangana TV. Merci beaucoup donc, ba chers internautes, mon frère, balobi ke une église au milieu du village. Toza wana antivaleur ekwei, Oken Mokonzi okwei. Oh Manike Mokonzi, fimbu na fimbu, fimbu na fimbu, ngambu na opesa ngo, na okanga ngo, na otya ngo embargo. Soki boza na besoin botanga bakomba bato, toza na besoin te na site internet, toza na besoin totanga bakomba bato. Donc balobi tozozongisa harmonie ya un musicien, un journaliste. Ozo comprendre, respect fo ezonga. On n'est pas là mpona te mosala ya zoba eza te. Oyo eza mosala bana poto, on n'est pas des chronifoiti. Mosala ya zoba eza te. Omoni mosala oyo, c'est ici on mange, c'est ici tobokolaka bana, baparent na biso ti bakotisa biso classe, batia biso boye. Eza te ke non toya baobsède. Donc baantivaleur ekosi. Tosilisi, donc bino mo bomoni tozala Félix donc na suka makambo eza bali mpe kitita makambo mpona omona bajournaliste mosusu ya Congo Dialogue mpe baza awa. Bon, botalaka acréer baévénement na ndenge na ye, topesa kaka chance quoi, nde bango mpe bazali bachance. Mobala bien bayebali na eloko te. Ekitita ye wana obima na mai, lipapa na ye sika, asomba lipapa na sika, yango wana alati. Ebele soki oke na ndako, parce omonaka lelusi na baapiliaka na makolo matongo. So nalobi ke naza journaliste oyo nalataka biloko ya bajournaliste na kosi, so na internet so batie 10 ye nakoma monde nde batindi yo na filme wana wana na batindi yo. Tolobi anti valeur. Mama, yo oza su journaliste te, yo journaliste ekomi parti te. Tokoyi te koza attaché de presse, bakozwa te innocent koza attaché de presse, mais faut diffuser mambo innocent ya te. Innocent ozo diffuser mambo innocent te, ozofinga ba innocent mpe aza zobaki. Omoni Fally Ipupa, c'est un sage. Ebele baozwa mbambo, baobela bango beta. Monine nabeti ka. Obeti. Mabiala. Obeti. Mabiala ngai abeta fomba, tomoni ka nde nabeti kambo bato wana seke baoza ngai naona na distance bato oyo olobi. Bongo mwana wana kadima, mwana wana okokoti na jardin te, pisino pisino moni oyo motu na bango, omoni motu na bango na comprendre. Mama Minata mpe aza wa, mama Minata mpe aza wana, aloba te ye na obombe mikolo, parce que soki namona naolinga bolinga boyiba ye, surtout yo wana problème ya dentifrice, wana problème ya jean, mosala na internet, ozwi studio ya moke boye 50 $, oza na bana 7. Pardon, moi bino mana aloba ya sili te. Moi so botali image oyo nayasi ecorrige bino, bokenda baplace na bino. Congo Millennium, babi Congo Millennium, Congo Millennium. Putain, avancez. Eh, mama, nga nakola na balobo te, nakola na Kinshasa, nayebi mai vraiment te. Omoni baoyo wana bayete bakiloti ya omoni nzoto, nga nakoka te. Nga nakomi kaka wana, nameli mai wana, fo bobenga Tarzan, Tarzan, Tarzan. Oza comprendre? Nga nakoka te, nga nakoka te. Swabi omoni neti boye. Non, naoka molunge na bitunanga makambo ya antivaleur te, koloba confrère te, aza confrère te. Confrère aza moto aza journaliste lokola nga. Il est pas confrère, c'est pas un confrère, c'est un délinquant. Il est dans la rue, tuna bato oyo bazalaka na poto, c'est pas un confrère. Baconfrère na ngai eza lokola baconfrère na ngai, nakutia na confrère na ngai na internet. Zela, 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 nakosaka wana Mike Lokamba, nani, Matika Songo, nani, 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 Fredi Akimbe, nani, nayebi ye te, seka ayebi nga awa ya solo ya komema mpona kuna te, nasepeli te, pardon.